Papa Simon Kimbangu kyanga ni wana bomona ka azali nzambe molimo msanto. Na yoka kama wa mingi na batoyo basala kaneti kokende akote ya likambo wana. Po soko landi bien da preuve nyonso ezali. Wewe zako la kisake ye wana Papa Simon Kimbangu ya 1921. Iye kaka azongeli biso. Simon Kimbangu kiangani. Po ya zalaka ko voyage mingi. Omona ta mususu akende na bakasai kuna tusa. Me cette fois là akendaka na Brazza. Lera akena Brazza afandake mwa mingi kuna. Alors, na ko vanda vandake kuna. Abiki saka mon. Et bien, donc, mon doigt coffre, mais à la moussie. Alors, la jeunesse, il y a Brazza, qui est fanatique. Alors, je papa, c'est moi qui m'en vais. Qui a gagné Azongana Kinshasa. Azongana Kinshasa. Alors, ma Kambouana, ma Solowana, et comme elle est papa, Fumalongo. Donc, comme elle est. Papa Fumalongo a dépêché la SPC. Entre autres, papa Camille a été a dépêché Bango, a dit qu'il n'y a pas de bras, qu'il n'y a pas de zomba. Alors, papa Simon Kimbangu Kyangani. Mais papa Simon Kimbangu Kyangani, tant que mon aka Bango, alors, je suis venu à la maison. Mzeivo kisalo kiki kiangei. Kanti ntangu wako kaifoye nyetiko. Tomeneza yavo ngozole, mfinda mosi kaikalanga ngozole ko. Nabande yo komprende nga. Limbuli labi sopa mbate, menga Makimbangu tozali kulanda mamo kilimo bimba, naboi bat baba, mamo falo nto yoka kite, misusu na yoki, misusu na yoki te kasi papa. Et bien, je suis là, je suis là, je suis là, je suis français pour être là, je suis là, je suis message. Alors, là, papa lui avait dit ceci. Tate, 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 je sais que c'est ton travail. Tante, kabounato, je sais que c'est ton travail. Mais on ne s'était pas entendu comme ça. Ok. Ton temps n'est pas encore là. Tu sais que dans une forêt, il n'y a jamais eu de lion. Voilà. Il est allé vite en besogne. Le temps de Vandake, Nayoka, na porte, croix. Bisoto tobete la kapote na kanisa ke le mosusu bana meke po bana meke bayaka mingi kosaka na na porte na ngawa na pana tia mwa beto ana de fois bayaka kosaka na wana na vani na yo kale susu kwa sikoyo ya tire attention na etikali kaka boy na bandiko zela. Na yo kazu ku ngalote oyo na di mpaya mundimia yao na tena bendi crochet ya porte ta una bendi crochet ya tindi ki porte akot azo seka ngai siko yo na kangi porte na kangi porte boyebi muto ngote ti ayaki ndenga zali papa simo kimba oui kyanga. Aya kindenge azali
Donc, Nathalie Boyonga, oh. Mais oui, papa, c'est moi qui m'a dit. Il y a un second. Pour l'air à côté, à Pessingambot. À Simbi Kakalobo, non. À l'obé, ah. N'a l'ekaki, ah, na tongo. Mais tant que je suis allé, je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison. Je suis allé à la kotala place. Wana simbi kaka loboko na ngaboy. Nga siko na zota la kankalo. Lika mwenye. Papa simo ye, batu bazate, ye moko kalo. Na zota la kaka. Nga siko yo, na lingina replike, na loba, na meki liboso. Mungongo ezo bimate. Na meki yami bale, mungongo ezo bimate. Ata mokolo moko te moto akosa yo. Nzambe ye wana. Oya sala mokili mobimba ye wana. Molimo mosanto. Oyo Jésus a prometaka kena kokende pe atata atinde la bino mosundi. Mosundi yango ye wana. Esengo mingi na libota ya Nzambe bana tata molimo santu bana mama moloki awanga bandeko ya mokili mobimba bino ba ebozili baku ya kolanda biso bandeko na bino ya menga makimbangu television na nzele mama falon tima na kati ya emission na etolo bela mama molotika ete kimia ya tata Nzambe nkolo espeta tata molimo santu ekome la bino na banda kupe bisika nyoso bozili baku ya kolanda biso tata Nzambe na esengo pambate mokolo mwalelo ndenge biso bandeko na bino tokozalaka butu moyi solo na mokumba wana tope na susi wana ya kopesa Nzambe mpungu tulendo maboko mokonzi ya milimo na biso boussole du monde entier tata Simoni Kimbangu kiangani maboko na kopanza sango na ye mokili mobimbe kwa kokomela na baye bazali na suka suka ya mokili nde wana toye liboso ya baitando na bino pona kokabola masolo ya mokolo mwalelo bande ko balanze ya menga makimbangu television ezali emission na bino tolobela mama mwilu kasi tokolo baka butu moyi ozuli baku ya kolanda biso na kati ya chaîne nabiso solo kota tala na ino soki ozali abonné te kota s'abonné otali pe soki ngonga na ozali ya kopela te pelisa ngonga pa bate butu moy tant toka na belema ya kitoko lokola ya modèle opa bate bozali ko découvrir na bangonga miki ozali kolanda solo mozindo ya masolomo ya mokolo mwalelo yo activer yango po ete ozangaka solo notification moko pete ba commentaire ba j'aime tant bozali kolanda biso ezali moko ya banzela ya kosunga biso bandeko na bino pa bate mosala yanga na tata molimo santo kosenga kaba makesa ozali mosiko kosala kimakesa tamo ozali ko partager sango oyo bolingo ndele kinyonso nazali ngai moko te na plateau na ngai fidèles internautes na zwami elongo na tata na biso kasi ndenge na kozala kana solo momesano ya kotika bino butu moyi bo découvrir nani wana mama falon tima ayambi solo na plateau na yende elongo na bino fidèles internautes public nombreux ya menga makimbangu television lisungi ya SKK toke imba la moko na lombango kokuta na solo bongo na mbuta muntu na biso ko yeba ye solo bongo ye azali nani mbote tata mbote mama abwe mafimpi lokolele fioti beto pe tutezele fioti na ngolu ya tata molimo santu toyebi ete na ngambo ya Brazzaville azali pene pene na biso mopepe ya fleuve ezali kobeta biso tozali kolia ngolu nkembo pe mapamboli butu moyi mbuta toyambi bino na kati ya chaîne na biso menga makimbangu television nde liboso ya kamera boko tala solo bongo wese bandeko nani bino bozali kobanda na présentation na molai ya singa vous présenter un nom complet et puis nous dire nani wana bozali na kati ya yamba ya tata molimo santu micro ezali koyoka bino. Bon, ngai kombo na ngai papa Kiwabonga Bwekasa Emmanuel. Nazali moko ya kati ya famille ya mama bibi Vete. Molonga ni ya papa mfumo alongo papa dyangenda pote. Oui. Alors ngai na botami na tata Bwekasa Alphonse. Tata Bwekasa Alphonse
ya botami liboso ya mama bibi. Mama bibi alandi na sima mama mtseba mfumu. Me loko la bolingo ya nzambe zalaka. Elobama kieke mama bibi atikala kaka ye moko. Papa nanga kufaki, tango kufaki nga zaki na dozo na 1945. Epi nale ki na ye ya mwasi. Okay. Mama nchaba mfumu ayaki kukufa pe apre. Ye atikala ka ye moko. Nde na tango wana azaki penda na suti penda malamu te. Papa mbanja azwaka ye. Donc si on peut le dire, papa Kiwabonga Emmanuel et maman Bibi Mvete est la tante paternelle de papa Kiwabonga Emmanuel. Oui. Okay. Donc c'est ma tante paternelle propre. Mais propre. D'ailleurs, ma kamoumengi a sali pa inangai. Ce qui y a zalakaten de peut-être na linga kina koma lokola na zale lote. A sali singa mingi parce que Tikalaka presque orphelin, bien que famille est zalaki, mais talaka comme campé à famille, n'est-ce pas? Donc, papa Emmanuel, tu l'as dit bien, on a beaucoup bien, on a dit, maman Bibi, moto a beaucoup lié, papa en fou en banza. Oui. Papa, dialoga na kienda. Kolo Yesu, voilà, toke in abiso. Alors, yé, à s'occuper qu'il y a, à scolariser, ti, n'est-ce papa en fou en longo, aïe, kobala. Merci beaucoup papa Kiwabonga Emmanuel. Nakati ya lingomba ya batata moli mosantu pa batete kozala kana ba grade to zaliba mama longi batata selo bambuta puto yeba mbuta nini wana ba yani. Voilà papa. Bon. Na place wana. Mm. Bo yambika kama ndimi mbuta ya mondimi. Mondimi ya tata Kimbangu boyo lelo. Aye nakati ya menga makimbangu pour faire un témoignage donc to zali kolobela. Bon zambé à papa Simon Kimbangu qui a gagné témoignage. Papa, sans pour autant to kende na biso à côté, to kotimba la moko na mozindo ya parce que na biso ya mokolo malelo. Lelo to yeyi kotel sana ba fidèles internautes nini oyo papa ki wa bonga ayebi na tina papa Simon Kimbangu qui a gagné yambo ete ye azala papa mate amizalela ki nzambe. Amizalela ki nzambe mais yambo ete ya koma chef spirituel représentant de l'église kimbangiste. Nini o papa ki wa bonga ayebi na ye yambo ete ya koma non chef spirituel tant ko azala ki tata Kimbangu oyo papa yangi na zala ki kobenga tata soki bakontani. Ya solo na place wana po mingi bayebite. Ngai na bana nyoso ya ba papa nyoso. Bana za kulutu. To vane na bango me na bambula bana lekaki. Okay. Donc yangwana na zali na ko se rappeler na ba makamu mingi. Voilà. Hmm? Oyo peut-être ba mususu baye bakate. Papa Simon Kimbangu kianga ni wana bomona ka azali nzambe molimo msanto. Na yoka kama wa mingi na batoyo basala kaneti kokende a côté ya likambo wana. Po soko landi bien ba preuve nyonso ezali. Oyo zako la kisake vie wana. Papa Simon Kimbangu ya 1921. Ye kaka azongeli biso. Historiquement parlant, même ba papa, na lere wana ba yake ko lobango indirectement. Soko landi malamu te, oko yeba te. Menga tellement nazalaka très observateur. Nazalaka ko suivre, surtout papa diangenda na ba prédication na ye mingi. Moko mususu tozalaki na centre. Papa diangenda telemi alobi ah soko na tali ndenge tata na ngai aleki na defile awa otali kaka ndenge alati ah ngalo na metuni na lobi oh tata leki awa alors mais il y avait papa Simon Kimbangu kanga na mutali kaka na defile alors je me posais toujours la question. Et na bandaki ko suivre ponga za kaso na za na likambo. Na ezalaka na sia motema, mais na za ko landela kango.
Alors, il se fait que l'être qui bana papa qui a gagné, a d'accord qu'on y a mis les pères dans le son Itaga 243. Papa qui a bon, boye bani wane salama kandenge nini ti mama bibe ko ya na maboko ya papa fuma mbanza boko la yeboye bani ya tata na bino tope koko na bino na bayebana kina tata kimbangu ya liputa tope bayebana kina ba mvola misato mwa precision esika wana koko na biso wana papa nki wabonga azalaki ami intime ya papa simo kimbangu oyaliputa voilà. Pour y avoir des pasteurs dans le monde. Pasteur protestant. Ok. Alors, quand on a un gars qui a papa qui a bon, et quand on a bon, on a un copain qui a été en Gongo Kimbanda. D'où on a une église qui a été prêché. Alors, on a vraiment vivre bien à papa sur mon Kimbanda. Alors, papa, c'est moi qui m'a dit que je suis en bande stand. Je suis en bande. Alors, comme papa qui va bon à Takina Basimi Bale, il fallait allonger Moko. Ok. De allonger qui Moko, à Tikalina Moko. Ok. De boye baniwana et salamaki. De, mais baye bana na bangokala. Ok. De continuité, yalikambona. Yangwana. Voilà. Tango papa, Simon Kimbango. Alobaka okavewana e monana kana likolo ezalaka devant ndako ya papa kiwabonga na nzete moko ya sande za wana ezatilelo eza mboka na bino na mboka na bino ya koko ya papa Emmanuel oui c'est ça ezalili kabosolo tokela bisoto zaki kolobela ntina ya papa kimbangu oyo papa diangenda na kati ya santa bakia malobana yake na moni tatane nga zali koleka papa tena ibaki bino maloba kunazungusa bino tozali kolanda bino. Na moni tata na nga aleki na talika ndenge alateli ah boye bika ndenge papa diange nda zake kolobela avec eloquence alors ngai na zake ko suivre hebe tata na aleki ao non biso to moni etendenge ni me alalo na bandiko sala ba kolandela maloba ya papa Dangien la continue, n'aie que comprendre que tata wana balobaka ezali papa seulement kimbangu kyanga ne parce que ba kimbangu bazalaki je crois na bana ba papa bazalaki je crois deux ya papa king ya papa Simon oya papa ki solokele wana oya kufaka wana mais jamais ba benga bango tata. Mais na papa Simon, tout cas na mon côté, souvent peu nazo zala mingi na mon côté. So kaye papa fa ah tata oui c'est de, tata oui. Alors, c'est là que qu'on interpelle la malve tata. Oh y'en a une, bon. Alors, oh y'a pas y peina et y'a que qu'on édifie ngai. Papa Simon qui m'va au Kengani, à Kendaka na. Na braza. Yambo ite toko manano nesika wana pamba te kuna ndezali mama ya likambo. Tango yo bozali ko vanda na ye. Est-ce que ezalaki na batik? Tope bilembo ezalaki ko lakisa pamba te bolobi ete bozalaki ko kende mingi na moko ete bozalaki ko zala wana. Ndenge ntango bozalaki ko zala lisanga bino nyonso. Ezalaki na bilembo ezalaki ko lakisa ete
Voilà, papa qui va bon à tous les cocobas à Katia, émission à Bissot, les loyaux, tous les bons à Menga, Makimbango, télévision, aussi le Bakwa, qu'on a d'absolument tout le bac à te remercier, bah groupe la Bissot, qu'on s'en sacabissot, Maté, Batata et Longona, Tolobé la maman, Moulou Maté, bah maman, bah numéro à Bissot, qu'on a la Kaboutou, moi, affiché, n'a pas à écran à Bino, Bosenga et Zali solo, Bokomeli Bissot, topé, bah remarque, bah conseil, bah orientation, pas bâté mon sala, oh, Zali, mon sala, Zali côté, Natali, pour Bakisa Moko, Bemi Balina, oh, Tozangi, bah numéro, Nabiso, Zali, Wana, Bokomeli Bissot, Bobengi Bissot, Solomenga, Makimbango, Zali, Wana, Pona Koyamba, bah suggestion, Babilo, Konyo, so, oh, Bozel, n'a pas besoin. Papa, tu as bon, à tout, n'a pas eu le Maïni, Nicole, Kaka, na Brazzaville, Oyo, Solo, tu vois, peut-être, ça n'a pas eu le bâté, papa, tu as bon, il a été témoin oculaire, Yamika, moi, toi, Yaba, Baba, Makam, Sibi, Mangou, ma Sivi. Il y a Brazzaville. Est-ce que vous avez bon? Bon, je suis papa, si je suis allé à Kiangani, pour voyager, je suis allé à Kiangani, je suis allé à Kiangani, et bien, donc, mon doigt coffre, mais à la moussie. Alors, la jeunesse, il y a Braza, comment est-ce que c'est fanatique? Alors, Braza, que tu as dit, c'est papa, c'est moi qui m'a dit, tu as dit, Azonga na Kinshasa. Alors, ma kambouana, ma solouana, et comme elle est papa, Fumalong. Donc, comme elle est, papa Fumalongo a dépêché la SPC.
entre autres papa Camille ataka na kate soko yebaka yo acha kufaka dernièrement a dépêché bango alobi bokena na braza bokena to tata azonga alors bake kuna bakuta ne pena papa simo kimbango kyangana ne papa simo kimbango kyangana tanga mona ka bango alobi na bango na yebi kaka boye linga Nalo bango balo oh nande ni ni ya ye. Ya kofi na koseka. Alo. Alo bile kambote toko ken. To ler ba kendeke bakuta ki na kilt. Bango bakoti bake ko vanda na si. Nde papa si mo kimbango kanga na ye goroba. Ni batu moko bazao ana na ye bika ba ye lingai. Alo bango alo oh nande ni na moni bizo. Alors, à la fin de Bango Boya, na le Boya Kovanda, na ebika Boya lingame, bika mbote, toko kenda na biso. Okay. Alors, de après, baya kikisasa. Alors, jour baya kikisasa, mbaye pe na se retrouva ki jour ango na mungoto. Alors, tang baye, papa Fumalongo. Amone tata na ye aye. Namone pomone na mkoto epai mama bibi azake kolambe la nasima. Mwangaza ke kokenda kuna menge kovanda kuna lero mosuso. Pasekaza tata mwasi na ngaita. Tout à fait. Alonde nasima wana. Ayambaki tata na ye. Alobi tata. Tata. Tata nzeivo kisalo kiki kyangei kanti ntangu wako kaifwenye tiko domeneza yavo ngozole mfinda mosi kaikalanga ngozole ko nabande yo comprendre nda limbule la biso pamba te menga makimbangu tozali kulanda mamo kilimo bimba na boyi baba mamo falon toyoka kite Alors, là, papa lui avait dit ceci. Tata, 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 je sais que c'est ton travail. Kanti, kabunato, je sais que c'est ton travail. Mais on ne s'était pas entendu comme ça. Ton temps n'est pas encore là. Tu sais que dans une forêt, il n'y a jamais eu de lion. Voilà. Tu sais que dans une forêt, il n'y a jamais eu de lion. Vous présent, en train d'entendre ça? Oui, j'étais là, j'étais là. J'écoutais, j'étais un peu éloigné, mais quand, souvent quand papa s'adressait avec des gens, j'étais toujours curieux. Hein. Je me mettais là pour savoir. Allô? C'est par là que je me suis dit intérieurement, ah, mais Moutoyo Namoni, Nabande, papa c'est moi qui m'a dit, il y a 20 alliés. Déjà, intérieurement, hein, voilà. Mais sans dire ça à quelqu'un d'autre. Et puis, papa Fumalon, quand il l'accueillait, vous sentez qu'il se rabaissait un peu. Auprès de son père. Vous sentez ça, hein? Parce que papa Diangenda Kontima a été Mutumoko avec une personnalité forte. D'ailleurs, il y a Zalaka on a sauté. Tu es dans mon côté, tu es à Kokota. Tu es là, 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 Toto tali kama ah bon Isaiah koyinda umeona kaka ale tokimi tokimi donc apesi message na poi bisaye ke nakati na zamba banko ibazala kama ibalete eza na ngumu sala na yo mais zera na ngai pena renier si mana ngo ko kivere musala na yo voilà il est allé vite en besogne mais il a fait ça par compassion n'est-ce pas papa pour qu'on t'a la boenza basala na compassion pour qu'on t'a la mawa tamso si ya passe ezala kiwana oui
Mais si on signe un contrat, contrat, okay. Il faut le respecter. Voilà, fidèles internautes, on a un témoignage à papa, qui est bon à Emmanuel. Selon la tango, wana nzambe kimbango qui a gagné au Tzaliko, Kumi Sangaina, le Ngaina, le Loyo Tzaliko Salela, ce qui a séquissé qui moto. Nangongawana na mboka Brazzaville pour nani ntelelo ngai na yo yo na passion ezingi biso na liwa oyo oyo ezungi biso oyo tataki mbango atelemisa ki 9 ans na tango wana nzambe na biso zali capable ete ya kosala yango azali na nyonso ndenge mwana bato ya Brazzaville ba yambeli ye kuna kasi eloko moko ngai na yo to bongisa balabala na biso to bongisa ezaleli to bongisa elobeli pamba te yango ekosala ete tata yo kama wanenga yo kaki mawana tango wana pamba te tango na ekoka kite kasi Andima qui t'a à désobéir na contrat à qui ma contrat pour que à ce que ça maman Ndumba batuba comme tout na maman fallo na zana nini na nzoto to moni photo ya Yahweh nzambia pongo tulemdo mokonzi ya lingomba ezwami awa na pene pene na biso photo yo ezali ya bino solo bongo photo ezali ya biso mais botu koloba na biso tantôt a ezali photo moko très historique par rapport à quoi ezali photo moko très historique dans le sens où ezalaka na 2005 cette photo na 2005 le 21 12 mois landaka ka ba chiffre on va découvrir le 21 12 mois 2005 le 21 décembre 2005 OK papa c'est moi qui mbango qui ngane abimelaka ngai awa na lopango e pa eto vandia entre 14h et 14h30. Alors, ngai jurango na tongo na sukoli na nganzot bien na lati madame patilinga déjeuner na déjeuner nanga na di chakos na ngai na lerwana na kinano na voiture na di chakos na ngai na lingina na bima na kende na biro na me tikole na na bimi na komi na veranda ya pa bino vanda kiwana na komi wana na yoki net malamu te na vandi nanu na wakitu wana le na vandi pongi ezunga madame abimi atalinga nata kolala lo oh. Mais mon tata que na musala sikoyo ayeko lale lawa bana balobalo besanga mama na bangola be no tika yeka ka awola mukana alo le na yeko la muka metinga o me yoza ko bima odi malete tout ça bo o komi yawa na veranda ndenge nini oyako lala olo yako lale lawa ngalo binona yoka kinzo tu biente na yoka kitsoko ndenge nini wana alo yangwana na lalake me nakobi mapeli susutu wana ndambe asiatinda ki ba protocole na ye ya molimo baya kobongisa nzelete baya kokangela nganzela na bimate alo na zongi na ndako na depose malete na se changer alo na bande tala na nga television sikoyo to comme na ba vers midi 13h madame alobi na nga bon ngai na sina bongisi mesa po na zo bi mana zo ke ne centre to za na réunion kuno alo soko lindoli ya biloko nga nga na za tala ka television Mama abimi na ye donc natikalaki ngai moko na mwana na nga ya suka ya moke alors sikoyo jurango moyi moko yalaka na se sentir mal à l'aise na ndako ora nyoso wana nzambe ka mutaza kosala nalobi mulungeleke na keli susu na ke na kote na salle de bain na ke kosukola nzoto na sukoli nzoto
Je suis allé dans la salle de bain, dans la chambre. Je suis allé dans la chambre. Je suis allé dans la chambre. Je suis allé dans la pantalon. Je suis allé dans couleur verte. Nalati. Alors, comme je suis allé dans la chambre, je suis allé dans la Na kamatika na zaki na suye moko ya munene ya vert blanc. Na milingi kaka boye. Na tolo. Na yeko banda suna salon. Na bandola na televizyo. Ah, te, malungele kikaka. Na bimi. Na yeko banda. Na siya mzete badami moko za laki wana. Menasi na katango. Na yeko banda. Wana na se. Na bandi. Siko na bandi kusaka na na. Apparaît dans le monde qui est là. C'est ce que je veux dire. Le temps de vendre, je suis à la porte. Croix, croix, croix. Je suis à la porte. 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 Navani, na yuka lesoso, kruwa, kruwa, kruwa. Sikoyo, ya atire attention nga. Ya tikali kakabuye, na bandiko zila. Na yuka zuku angalo yute, oyo, na di mpaya, mundimia yao. Na tena bendi kroche ya port. Tauna bendi kroche ya tindiki port. Akuti, azoseka. Ngai sikoyo na kangi porte na kangi porte boyebi muto ngote ti ayaki ndenga zali papa simo kimba oui kyanga ayaki ndenge azali donc na tali boyanga lo oh. Mais oui papa simo kimba ngokanga diazo seka ah pour l'era ye ak l'era ye akoti a pesé un gambot. A simbi kaka lo boko nama. A lobi, ah, na leka ki awa na tongo. Na yetangu na leka ki, na yoka ki batu, wazako sambela. Na lobi, wana ye mutazolo. Na lobi, oyo, bazali bana nangaya. Yangwana na zongi sikoyo na ya kotala place. Wana simbi kaka loboko na ngaboy. Okay. Nga sikoyo na zota la kankalo. Lika mwenye. Papa simo ye batu bazate ye moko kalo. Na zota la kaka. Nga sikoyo na lingina replike na loba. Na meki liboso. Mungongo ezo bimate. Na meki yami bale. Mungongo ezo bimate. Na meki ya, na force ya misatu na yoki nete. Nete babete nga nzete na safeblir. Na tiki. Wana ya simbika loboko na ngaza utala kanga. Ta, tangu na tiki. Ye atiki pe loboko na ngaza. Atali likolo. Atali likolo. Panda... quelques secondes nayoki a respiré ma casse nayoki donc net moto moko pema na yebi maki hein c'est quoi les zongi a sali a tali ngay dale bon ntondele mono ngiele kadi bana ba mi banka ka beta kom vingi la Thomas ndai comme peut voyer avec Kobe matin na tika kabule na tika na vetika na maboko na fungole crochet abimi tango abimi na sala ki sembla ko kanga na fungole na ta daye nzela ngwe comme yika kabase na base kaka bazako na monika ka na monin nzela na bisonde ngeza très fréquente
Natalie, mobile, mon côté basse, n'a pas de basse. C'est comme un aïeko kanga, portal pango, n'a vu que zongo zongo. N'a comme un baluka, quand d'un bosom, n'a comme un baluka, quand comme un baluka. N'a rien à porter en dac, on a bossé en yon aïeti, n'a simanda. Après ça, n'a yoki mon pepe moko ya pio. Et y'a que du zouangai. Et ça, c'est la moussanga. C'est quoi, yo? Zai, et zogi donc. Allez, na kena koti nandako, na fukami, na sambeli. C'est quoi, yo? Na zako zila mama na pokwa, pwa ya, na ye bisayeli kambamu. Mama lera yaki na pokwa, na lobinea, tu sambeli. Sambele ngalo vitala makambo ya ilekia papa shimo kimbango kiangane ayawa ayawa donc ezate ke o elongi muso ndenge penza zali alo madame pe alobinanga ah ngai pe na centre kuna na kendeki na mona ki bazoteka bafota papa shimo. Mais il y a un dame qui a été battu. Mais il y a un homme qui a été papa sur moi qui a été battu. Il y a un homme qui a été papa sur moi qui a été battu. Il y a un homme qui a été costume. Alors moi, je suis allé à l'école. Je suis allé à l'école. Je suis allé à photo. Je suis allé à l'école. Photo. À la Kishinga, le même costume, oh, papa, c'est moi qui m'a dit que l'attaque, il y a un mot, et oh, il y a un photo. Il y a une photo, il y a une photo. Voilà. Il y a une photo, il y a un côté là. Il y a un côté là. Il y a un côté là. Il y a un encadrement. Ok. Il y a un côté là. Il y a un côté là. Basimba. Voilà, merci beaucoup fidèles internautes, merci papa Emmanuel Kiwabonga. Ndenge tokolobaka nyonso na kati ya yambatata molimo sa tozali na signification. Ba photo tokomona ka bandeko balandia minga makibango télévision ezali ba photo tsali bango moko banzambe. Pamba tandenge tozala tokolobaka communément soki moto azu photo na ba memi panganga. Ba ke basali ma vie kambwete ozali na oyo kosikila tozali na relation malamu tena tata nzambe okeyi. Yangwana biso beto kozala kana ba photo na bandako na biso to yeba kabisika nini tukokotia ka ba photo na biso ba photo ya banzambe na biso to kozala kana bandako na ba chambre ya coucher kozala kate pamba te kuna to kosokola ka kuna to kolataka kuna to kosala ka maye oyo ezali ya ndenge na ndenge na miso ya nzambe kosepelisa ka nzambe te nzambe bakopesa ka elo kumu surtout biso ba mama photo yeba ka photo kotia ngona salon esika moko ya bien protégé au côté kate za la portée des enfants ba griffoné ba sala ngopa mbate ezali tata nzambe ta elo tata ki ba bonga zuli kabonaye tata elie na kosimu oya la tiki kasi mama pe na kati mo sala tata moli mo santo akeyi akutani peka kana photo yango asombi yango ba yena ndako c'est-à-dire bazali na nzambe na bango elongo tata mama yo zali kolanda biso soki oche photo ana liboso eto zali na problème o sengi o leli nzambe ya koyoka yote. Yo mituna ngala mituna e ya nwezali epa ina biso moko papa kiwa bonga to komi na suka ya emission na biso ya mokolo malelo to lito ka bona pamba te solo tv ezali ngonga kasi tangu na landi bino na bokebe uta na ebandeli eloko moko ya retenir attention na ngai na tina ekolo bana ko kozwa photo yawe bako lengela kayi na pena zo ya ngali pambo ni voilà. Papa, olobi ete tango na bana ba papa de bozaki kokola bino nyonso yo ndozalaki mwa moke na age ya ko avancer par rapport ya bango, c'est-à-dire ozalaki ko comprendre message oyo na lolenge mususu. Est-ce qu'il y avait pas-t-il moyen ceux qui n'avaient pas se permettre ko loba yango tango bokabwanyeye ya ko sosolisa bande ko na yo tope eloko nini oyo ekangaki bino pour être bino pour garder position na bino ya ko sala na ngambo ye ko sala na ngambo sote lokwa ba te ko mususu ba sala lelo ba kuma ko tio la nzambe omone ezalaka na kati ya liboto ata yo sokoza na bana na yo bana lere bazokola oko ye ba bana na yo oko lo ba oya tandenge bo oya tandenge bo alors ndenge tozalaki wana na bandeko na ngawa na bana ya ba papa na ye baki bango
mendenge kaka na yebisa kiyo me mutunga na yeba kite papa simo kimbango kyangane poya zalinzambe poya zalinzambe mana atako pesa biso pe opportunite wana te yako yeba ye mengai nasia motema nadhaki ko subsone ye yangwana lere bokwa bane yaki ngana zalaki awate nadhalaka na matati me nadhako tota ko tel ko solo na papa sema kimbango kyangane presque mi kolonioso dayeso ko azako yokanga ayebi lena zaki na matati suba to ko solo la lere muso ko mona 30 minutes tota ko solo la kaka nadhako encourager nadhako encourager donc c'est ça donc papa sema kimbango kyangane Yo zali mwana nanga ata mokolo moko te moto akosayo Nzambe ye wana oya sala mokili mobimba ye wana molimo mosanto oyo Jésus a prometaka ke na kokende pe atata atindela bino mosundi mosundi yango ye wana papa se mokimbango kyangane aye pona ko silisa musalo ya bandake na 1921 donc ezali kutu yako lobate ba prévenu ezali kaka oyo ba mona kate baza ko mona te me biso lokola to mona kana biso to moni na biso matondo mingi papa ki wa bonga ezali ki esengo mingi bandiko balanzia menga makimbango television balobi tango yo ezali yeba ko sala show ya malamu yeba ko sala show ya motu ya ozali na nzela nini Tilelo zali kaka na kati na kovweza. Tilelo zali kaka na kati na kotiola. Tilelo yo ndenge papa ki wabonga lobi miso noye zali komona kaka tema yemazali koleka. Lelo papa ki papa Simon Kimbango kyanga na kati na Brazzaville. Lobi to ebite soki mvwale kotali sa kote nini. Yo na ngai tozali na ngambo nini. Likambo oyo solo ekomela moto nyonso ya motema malamu. Moto nyonso azali mwana tata Kimbango kyanga ni pamba te ebandeli pe suka. Ezali solo bongo ye. Pona mokolo malelo molai ya sika na biso etelemeli nanu wana papa ki wabonga amo de la fin pona mokolo malelo papa toyebi ete mabomba mi ezali mingi tokozonga lisusu mbala ya sima pona kokabola lisusu davantage pona koedifie solo la communauté africaine la communauté kimbangiste tout le monde na ntina ya likambo etata Kimbango kamera ezali kozela bino merci beaucoup mwana na ngai nasepeli d'abord na ndenge yo lobi wana poto na na oye zali onga na yebi na oye tolobi serien na yebi mingi ndenge lobi ke toko zonga la sima en tout cas il fait ça la mandenge na parce que zali malamu batu ba yebaka makambo ya papa Simon Kimbango ezaka na ba témoin ye moko alobaka témoin ya mutu nzambe voilà témoin ya nzambe mutu alo mingi oyo toyebi mama, malamu elobama po tolobi lelo me po na ngai naza na ngai penda satisfaite parce que naza na mingi ya koloba alors nasembi soki nzambe akopesa bino susu nzela voilà. Boya pona mbala mibale tosolola lisusu nyonso wana ezali pona kolendisa bato Likambute mbuta pona papa mudiambu ya tata fwa tu fwa nde yango na silogana biso tozali kopesa nzambe na biso maboko ata na pasi ata na mvula ata na bisengo biso kaka na yawe pamba te yende azali nzela ya solo pe lobiko bambote na baba zali kolanda biso pona toka bwana na banje ba tata ba mama bana baleki o ba landi biso na mokolo ya lelo ngai komo na nga papa nki wabonga Bwekasa Emmanuel nazali mundimi simple naza na nga pasteur te naza mundimi simple me nzambe papa Simon Kimbango kyanga na alobaka grade oyo eleki mundimi ezali te voilà yango wana na tondi bino botondi me nazali na mingi ya koloba soki nzambe ya kolinga mama akozongelanga mpona to continue masolo mosusu nyonso wana ezali mpona kolendisa
bato bandimi oyo tozali po bandimi mingi pe bazali baloba kaka ekoma sloga papa za nzambe na nasia motema azali na ye ko convaincu yango wana malamu biso tolobaka mpona kolendisa bato ya mokili na tondi bino botondi. Merci beaucoup. Merci papa qui a bon gazala qui est sengo pour na biso ko ya ko kabola ya solo ya motuya pe ya sengo na tina ya nzambe na biso. Voilà fidèles internautes ezala ki bongo émission na biloto lobela maman mon nzela maman falantima ndina ko baka butu mo itozala na sengo tant toya kali boso na bino pona ko kabola maye o to le disa na to te yana ya solo to pesi. Merci mingi na ba tata pe maman na biso bozali solo ebele. Bon retour à maman, la biso maman révérende Tumbatina, ou à Zonga qui biso qu'on a un avocat au Canada, Tiki biso Bakintio, Nali Kambozali, Tetika et Zambia Pambolabino, Nanay Botroko, Talibota Malam, ou bon séjour payé à papa Beken et à tous la Japon, ou à Zumi la biso Awa, Nakati, Mboka et Kinshasa, Zambia Pambolabino, Abate Labino, Bambot et la maman, la biso Nyon, c'est un groupe Nabiso, Tolobé la maman Moulou, maman Carole, Tobosani Binote, maman Jeanne qui s'est à Tobosani Binote, solo maman Wumba, Hélène Tobosani Binote, maman Azolukau, Tobosani Binote, Topesi Bambot et la Bapandi Sangonion, ça va dissiper ta Molimo Santo, biso de l'Ecosala, Mosala, Oyo Solo, Bolingueza, la Makasi Pambate, Mosala, Oto, Otombo, la Mokaka, Soki Tolingani, Kasuki Bolingueza, l'été, Pambatozaliko Baksande, Passi Kula, Passi Pambatozaliko Sunga, Solo Bongo, Nzambete, Bambot et Penakata, groupe Nabiso et Batata, Oye! Papa Mpuetu, to bosaniote papa pasteur, papa révérend Manzanza, to bosani binote longo na maman Nicole, papa Dodo Zola, to pesi bino bambote bisika bozoami, pourquoi papa révéra Mbenge, to pesi bino bambote bino ba ebokolanda ka biso butu moi, ba numéro na biso ezali wana bo contacte biso pona ba jour na quatre na ba groupe na biso WhatsApp, pourquoi pas toté na ndenge to ko baka butu moi, ezali ki émission na bino ngai maman Falalon, na tonsa mine esengo mingi, soki nzambe ya kati mokano te, to kozongela bino tsu, kaka na kati ya menga makimba ngo télévision, botika la malam to kutaina mikolo ezali ko ya. Merci.